Mochaman yanga etonzi na pasi ya Ituri na Congo kolela na yose bazena milelwa bandeko yo bawaye na itu koboma na ndeza nde akolobache awa na itu na Congo na kanisa ki ya chabi tumeko silawa nzoke zo kontinye la paix, nous voulons la paix. La paix, ya la ngaye, to sengu kimya. Awa na Congo na biso kimya.